Mbote ndeko Thierry le commando. Mbote ndabandeko nyonso pe bazali kolanda ngai partout ay bazali. Tozali na songo ya mbolo lelo mission na biso pamba ti tozali na mingi ya koloba na mission oyo etali makambo ya komba. Question ya liboso ya yambo zali tokomi wapi na komba? Komba ezali bien. Ti siko nzo bunda to komba moi mikakatelo mo muke ezalaki bo papa na mama so baswani pe babongisaka. Ezali moi mikakatelo moko boye yaya pe na ndeki pe baswana pe babongisaka. Moi mikakatelo nyonso nesili komba eza okende toujours na direction nango po to sukola ekolo. Ndeko Thierry le commando tomoni yo ozali ko représenter Danemark mobimba. Pour pamba te kaka yonde tomonaka mingi na YouTube oza suivi partout dans le monde. Tolingi to yeba est-ce que komba yango ba misusu ba komba BBC komba mais kaka ndenge to loba na ndaku papa na mama ba swana ka ba bongisa en tant que famille. Na Danemark oza pe na ba oyo bozo ko bunda komba elongo na bango. Bon nazala bandeko déjà wana Danemark baza ebele tozokunda bango komba oyo nasi pe bandeko mosusu bayebi ntango tozali na Belgique na conclave nayebi pe bandeko mosusu ya Danemark. Malamu toyambi yo lelo po toyokaki makambo eza koleka ebele tolobi te fo tosolola na yo po ozali moko oyo osala pe na gouvernement ya kala ya ntango ya Mobutu oyebi makambo ndenge elekaka malamu. Tolingi toyeba malamu makambo oyo eza koleka na Congo oyo etali ndeko Kamere na oyo eza koleka awa na poto oyo etali Pasteur Kosi. Pasteur Kosi aza kosala na gouvernement to Pasteur Kosi azo makambo nini oyo azosala oyo komba etelemeli bakombata tu batelemeli. Tolingi oloba na biso mwa ndambo. Bon moni soko zeli pasteur landa musona pasteur na ba prébi na yo mais soko zeli pasteur otiki ma pasteur oke ko coopérer na gouvernement oyo ye ba vampire o ba bomaka bato o ba li bato ba vampire oya mwana ndeke kanambe wande siko to chao maboko lokola pasteur Kosi akenda kokuta na mogalo auta koleka na télévision na bango oyo ba kolabo oyo ya kin télévision na kutu bade banda kutu tomona même pas papa qui segeda le ka na télévision wana oyo ya bango oyo ya NTC na bango na aleka te ya ngona ye akenda ko coopérer na mogalo na makabalobaki na ndenge azongaki aye kotake ekanga na mwasi na ye bache bango mbeli na kati ya ndako na 4 du matin yango wana ndenge azali wana pasteur Kosi soki oza kolanda ngai biso tolobi bana Scandinavie totelemi problème na yo pe problème nous ozali pasteur Kosi otumboli peuple congolais nyonso oyo bazali na diaspora oyo bazali ba combattant ozali na mandat international ya CPI oyo ba combattant partout tokomona yo na aéroport nyonso tango oza okitaka na mboka wana oza na tolérité tous les combattants photo zuwa yo bandeko na biso akivu bazali kokufa makile ezali kosopana yo ozali kosakana na kombata otinda bato na yo bakena kotia kombata na mwasi na mbeli ekanga na mwasi na ye yebaka ndenge ozali wana oza na mbano na yo partout oza kolanse bafoto na Facebook partout oza kolanse bafoto na pays tous en Europe on mata même au Australie au États-Unis Canada partout même na Chine même na Japon même en Afrique du Sud et en Afrique ba combattre tout bazali koluka yo
tokosia na yo po ndenge ozali wana ninga te tokosia na yo pe église na yo eza na Belgique eza na France eza na Angleterre na Dublin l'église nyonso wana fe kangama bana ya Dublin ya Irlande bokanga église ya Kosi c'était un faux pasteur ceux qui totengi na Matthieu 24 o azali ko séduire peuple congolais o azali ko séduire bana nzambe ezali ba faux pasteur baza ko kosala d'abord basi pona ko tama bonza bako ba riche yango na totelemeli ye likabole linga zali wala fois zwa mbano soki ko sopa makila to ko sopa makila po ya asili ko sopa makila o ya kombata na biso ekanga mais nzambe a protégé ye ekanga akufite aza l'hôpital na mwasi na ye lokola ya sopa ki makila wana biso siko to ko sopa siko makila na ye ndeko Thierry le commando na nyonso uti koloba est-ce que vous allez na ba preuve oyo ezo kolakisa ye mutu azosala makambo wana nyonso tozala des preuves parce que ekanga atelemelaka ye na biloko nyonso oyo aza kosala ndenge aza kocoopere na gouvernement ya Kanambe na Mogalo tozala des preuves parce que aleki na télévision yaki na Mogalo tozala des preuves tout tozala ngo ne yango sikoyo na acte asali aza mutu oyo ya lumbe mote te azali mutu oyo foko sopa e makila mikolo uti olanda tolandaki ndeko Bokechu auti koloba akoki kotika kamere ndeko kamere azala mokonzi te azwa kiti ya bokonzi te na Congo yo ozali kosoutenir ide wana to yo ayo eza makanisi nini biloko oyo ndeko Bokechu alobi na biloko nyonso bandeko bakombata balobi ezali biloko ya solo so totali lelo kamere yende mutu asalaki mwana ndeke Kanambe yende mutu asalaki yende asalaki ye na tango lelo akoma président de république ezali kamere asali ba faux diplôme o atanga na États-Unis ba congolais nyonso boza na kili partout na monde entier toza na kibiba te toza na kolala te misu na biso foza la ngwa misu na biso foto fungola yango toza na kolala te kamere jamais koza la président de république te kamere nationalité na ye pe na Congo to yebi pa ya bibela te nationalité eza pe douteuse eza nationalité na ye to yebi yango pa ya biba te soki pa azali rwandais soki pa azali burundais nationalité na ye ebani te eza te tomonaka pe mundele pe lelo la France Belgique mundele pa aza koloba lingala toutaki kolanda ndeko Thierry tokati maloba te mikolo uti olanda na Bukavu accident oyo ekomelaki ye oza komona te ke ye azali lisusu na moko ya opposition te akomi moko ya azali su moko ya pouvoir ta komi moko ya opposition nalobi kamere ndenge azali wana soki azalaki contre Kabila aza na opposition Kabila ifala bete masasa kufa mais tala sikoyo Kabila beti masasi pa kamere azalaki na lipoi te abeti basoda wana babeti sikoyo bapopulation masasi bakufi eza kolakisa nini ezali babaje na bango ezali mabwi na bango bazali kosala eza mama lokuta kamera azali opposante kamera azali mutu oyo bango babibise comme opposant sikoyo po batu sikoyo bamona ye sikoyo aza opposante bazali ndenge moko bakenge wadondo tomoni bango na ntango élection elekaka wana na 2011 kengo asalaki sikoyo parti na ye akomaki sikoyo contre Kanambe mais na suka to babo toujours azali dani azali ka toujours na Sénat ozomona te nyonso wana ezali bafanti bana Congo botelema likambo ya kamere akokoma président de république te mutu akokoma président de république fo mama na ye fo azala congolais papa na azala congolais toyeba pa ya botama toyeba village na ye toyeba famille na ye tolingi bablake na Congo te lelo tokufi combien Kabila kaka moko oyo ya papa amemela biso mwana wana muke wana mwana ndeke wana
yene mutaboma le Congo pour la nina minde biso même Ebembe Kabila père jour de libérer Congo Ebembe wana toko beta yango film toko toko na mutalaka toko beta yango film mawa ezala te toko beta yango film parce que yene mutaki ba wande wana yene akina mwana wana lelo oyo abobi 12 millions de Congolais ba femme violée ndeko chéri to batu ba sepela ka koya ya papa Kabila le père bolobaka bozali ba bato bolobaka tout en général que aye ko libérer Congo. Est-ce que ça solo aya a libérer Congo? Il a libéré Congo te yene akiki Congo na ba wande yo so mona mutu aza osala rébellion aya kana ba paye to mona ki sa vie yewa na ngola abana kosala rébellion na bangola tango guerre sili tango sa vie ba kufi guerre pesili ba sola nous sa vie gouvernement ngolais a récupéré bango lelo guerre les arçons ngola lelo yé bon baza libérateur la banane azaki libérateur te o ateki mabele ya Congo o ateki richesse ya Congo ezali Kabila père yéni mutasine ba contrat ba américain comme ba yoko na suke yango ba bomaki tant papa tita bina bibisa ba to ba kende abana ko banini baza ba Congolais baza ba Congolais o ezaki ministre de défense za kanani azaki nani azaki Rwanda de azaki Rwanda bizima karaza kanani yebe Rwanda ba Rwanda comme bazalaki mwana ozana mutu a pays lelo o ya tikela biso a prononcer te soko za mwana na ye soki mwana makangu soki ali mwana ndeke soki ali mwana pigeon soki mwana serpent to yeba ki yete lelo petrol lelo aye ko mboka na biso Kabila est libérateur te yeni muta très Congo tout le monde même beaucoup les grands dictateurs mais pays voisins moko boté à côté la biso akana mabele la biso aboma biso mais lelo tani baza ko boma biso lelo Congolais partout ça sur la valeur te ah to yokio papa ndenge ozali koloba to moni tension ezalaki mwa likolo sikoyo tolingaki popesa biso mwa précision moke na mayo etali lisusu tozongi lisusu na makambo ya Pasteur Kosi. Est-ce que na poto awa na Londres na place oyo yazali bakokanga ba église na ete? Est-ce que église na yango bakokanga yango? Est-ce que justice ya Londres bakolandele te pona makambo crime ya uti kosala? Oyebi eloko mona obisayo tout ça dans beaucoup de loi. Ceux qui va peuple Congo va téléméli yo. Nombre ceux qui ils a rappelé mon église ba kania. Tout le monde qui jibe tant ya le baki nini. Akobeta concert. Mais tant osiko biso ba niko pliquer osiko yo na procédure ne ezalaka avec une sécurité. Parce que ça ninga te azali rechercher partout où ya kocha makolo. Azana mandat international ba combattant. Même la ministre comme la Danemark et la Finlande, la Suède, sont au monde. Car à côté, on a partout aux années. Tokomi wapi na bato oyo baza kondima teke ya solo komba ezali pe komba bozali bana tata moko mama moko bozali kobundela ekolo. Komba ndenge ezali wana boyebaka komba ndenge ezali wana normalement pona ko libérer mboka ezawa lipa na kwanga te parce que ça batu mingi lelo tozo buda komba bakomi na bulembu mais baza na bulembu te po komba eza na bulembu te ezawa mutu so aza ko ken guerre akoko ba pe na guerre attaquer place wana pe ba botoli pe terrain mba botoli ya mu mais tant que botoli ya mu nguna tanga kendaka ako se préparer pour zonga na contre attaque pour attaquer bino yango komba toza nango mutu moko alemba te mutu moko alemba komba te mutu moko azala découragement te tobunda bitumba tina suka toko libérer mboka na biso toko libérer mboka na biso Ah
toyoki yo papa ndenge ozali koloba me baninga ebele bakomisi komba lokola esika ya végétarien ntango nyonso kosalaka bavideo kolobaka ebele yo koloba na bandeko wana nini bomoni bavideo bandeko mosusu oyo bazali kosala ezali mpe bien parce que soki bandeko mosusu mpe basali video te video nde mabe ya kosala ya kofingana mais soki oza kosala video mpona kotelebisa peuple congolais mpo bayeba maye nyonso oyo ezali koleka na congo wana eza na problème moko te lokola minute omana koloba na bana congo bana kini botika kolala botika komela primise botala makambo nini oyo eza koleka na mboka na bino mabele na bino ezali kokende mabele na biso ezali kokende même so toza na poto toza na beso mabele na biso na Europe eza mabele na biso te botika makambo bilamba botika makambo bilamba oyo basapere botika makambo bilamba botika primise botika makambo miziki bosala souvement populaire botelema mpona mabele na bino tala lelo boza konyokoma misala ezalaka te yango fo botelema bino bacongolais botelema mpona problème oyo libaya nde tolobi wana vote ezali te mwana ndeke fo akende vote soki tokosala vote biso moko bacongolais oyo ya makila oyo ya sana ya makila biso moko tokosala vote rwandais moko te burundais moko te akosalisa so vote bacongolais ndenge baventure esalamaki mbalo ekosalama te toyokaki eske ezali mpe ya solo mpo biso tozali bapandisa yango toyokaki ke baélection mpe kozala nango te wana ezali nango kaka makambo kaka etolobamaki me baélection 2016 ekozala rapporte toyokaki kaka na biso toza na besoin ekende 2016 wana mpo na biso bana mboka wana ezali mabele oyo bakoko na biso bapesa mais sikoyo toyokaki baélection ekozala te na 2016 bakambo élection na 2016 ezala te kabila fo atika pouvoir abima akende mpo manda na ye fo esila na 2016 tolingi na mboka wana te mboka wana bato kodirija ngo ezali bana mboka oyo bazali na makila oyo eza kotambola baveneur oyo ya bacongolais toza na bana mosusu batanga na baklasse awa na kati ya diaspora toza mpe na bayaya mosusu mpe batanga baklasse baza na diaspora na oyo baza na kini batanga mpe ya tro bango nde bazwa bokonzi ya mboka toboyi baétranger na motu ya mboka na biso tomoni bakomi kokotela bino ntina nzela ya Facebook ya internet bazosala bacompte oyo mpona kodécourage bino toyoki bazokomela bino bamessage ya mabe ya kofinga okoloba na bato nini oyo bazosala makambo wana liloba nini oyo okoloba na bango mpo te batika omoni soki motu oyo aza na besoin atake yo me aza kokotake yo te ake kochange kombo na Facebook ake koba bilobaloba donc aza ne yuma mpe azali mutu moko aza sipumbu aza yuma parce que soki mutu oza na besoin kotake mutu na Facebook même oza mutu ya gouvernement take nga nayeba kombo na yo mais soki oza kobomba na Facebook na kombo mutu mosusu lokola bino bapapi tamba bozali balibumu lokola libumu ndenge mwasi aza na zemi un type moko kutu loko oza sans position donc ndenge ozali wana bapapi tamba boyeba bango jour tokolibere mboka wana boyebaka yango kaka payibolelaka bibembe na palais du peuple même le stade wana ezala bamende bino nyonso tokopandre bino nde bozali wana yango soki boza koyela bafacebook oza kokoma bokofinga boza kopesa biso nde makasi mpona kokontinue sikoyo bitumba mpo tobuda bitumba ntina suka ezali na mutuna moko ekimaki ngai mikolo tolandaki Vital Kamerhe tolandaki ndeko Français Kalombo alobaki ete Vital Kamerhe azali kaka na pouvoir alongwa au pouvoir te
azakara na pouvoir tolingi toyeba est-ce que ndeko Francis Kalombo azali koloba bosolo po tomoni kamere mikolo yuto landa alobaki ariskaki vi na ye mais na nyonso wana olingi koloba na biso ezali lokuta ezali bafilme baza kosala wana ezali bagene bango biso tokotela bagene bango te wana ezali bagene bango tokotela bagene wana sikoyo tokondimela nani biso nde tozali wana ezala Vital Kamerhe ezala Francis Kalombo ezala bafrancis Kalombo bato nyonso basali na pouvoir ya Kanambe tozala bango besoin te na bato bazali na pouvoir ya Kanambe bakoba opposant tozala bango besoin te bango tout tozala besoin na bango te batravaille na gouvernement oyo soki lelo mboka tokomboli yango tozala besoin na bango te nyonso oyo bakoya nango bakokosa bana mike te biso zala mikolo bakosa biso te eza lokuta bino bakakini botika koyela nsima ya Vital Kamerhe bino bato ya kini botika koyela nsima ya bato oyo oyo basala na gouvernement ya Kanambe bozala nsima na bango te bolongwa nsima na bango bazali bamiyibi baza kosouffrir bino na bafaux député oyo bazala kisasa bango nyonso bafaux bopoza wana nyonso fo botelemela bango tokomi koshite na émission na biso ya poko na lelo tolobela mboka tolingi oloba mwa liloba oyo ekoki koreconforte bakombata nyonso oyo esalaki bango mpasi na makambo ya ndeko kombata wana oyo azalaki atake mpe tolingi toyeba baprogramme na bino nini oyo mikolo mikoya oyo bokosala bino antake bakombata nakopesa mingi bakombata nyonso boyebi likambo oyo esili kokwela biso ya ndeko ekanga me biso nyonso boyebi yango tozali kotelemela makambo wana mpe tokotika yango te parce que tokotelemela yango bandeko nyonso bakombata boyebi yango bien ndenge tozali awa tozala bomoko mpo tosukola ekolo totika makambo ya kokabwana